Bomba bomba mabe, bomba bomba mabe, na panza na kupanza, na sosola na kusosola, na koloba, pambate bomba bomba mabe. Hello, je vais faire ça à toi, mon boss. Maestro Fabregas, papa, c'est pas grand, mais là, ma langue fada. Hein? Je vais faire ça à toi, Kyrios Kouzara, mais c'est trop. Profite bien, mon papa. Je t'aime beaucoup, papa. Profite bien, que le bon Dieu te bénisse. Plein de bonnes choses, plein de bonheur. Ta fille merveilleuse, ma vie, t'aime beaucoup, tu sais même. Voilà, il y a le bakouté Zate, merci pour la mission. Zambé Abba qui c'est là, Nicolo. Il y a un moment où tu m'as dit, maestro. Tu m'as dit, parce que j'ai papa. J'ai vraiment papa. Je t'aime beaucoup. Gros bisous à toi. Profite bien, je sais que tu profites déjà. On est ensemble, on t'aime beaucoup. Maestro, Fabrice, tu vas la gueule à danser. Mbote ba papa ba mama ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote ba toyo ba lingaka rando na ba oyo ba lingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Honorite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, mwana mwasi oyo, merveille Yamado. Soki na lobaka na bino, yende motu akoki kozala reine ya mosinzo na ba danseuse na yebi tina. Leloyo, bomba bomba mabe, na kanisa bomoni apesi alobi na yaye papa Fabregas, babiloko tu oyoboyoki. Fabregas tangu merveille aza kolobanaye azolobane mpo na nini? Parce que Fabregas asalaki video asuetaki yaye danseuse yaye mwana oyazwi muke pe lelo akokisi 23 ans boyoka malamu 23 ans de na 3 na sima. Alors merveille Yamado akokisi 23 ans. Fabregas asalelaki ye video ya kitoko na kanisa mwana pe bomoni azongisi ne sengo nyonso alobi yango na malembe nyonso pe abini. Alors na logique des choses, soki papa na ye aza musika, papa na ye aza kobeta ba concerte quelque part, papa na ye aza bisika moko te boye azosala likambo, me papa na ye aza na poto, aza na famille na ye pe aza kosala misala mosusu. Bien sûr ekipe likambo mosusu o nali kolobela te, me soki na koloba ngo eza na tina. Bon, na logique des choses, ndenge alobi na papa na ye ba bonne chose ebele bongo, alingaki jamais na lobi bien, jamais kobosana eloko ya liboso oyo papa na ye alingaka. Eloko ya liboso papa na alingaka eza te ba oyo ya lobi, me ezali famille oyo ya ye mwasi na bana. Na kanisa bobandela bomona atikali koloba jamais papa nanga zala malamu na famille na bana, pesa mbote na mama ya bana na bana, to alobi likambo n'importe quel likambo ekotisi ye esangisi ye na famille mobimba. Na kanisa modele asali video oyo, bokanisa te abosani ke Fabregas aza na famille, bokanisa peteke ayebike Fabregas aza na famille, me eza na tina te akotisa yango na video po azolobakaka makambo ya ye na papa. Eza bongo te, soki botye tembe bino ba oyo bozolandanga bomitya na place ya merveille ndenge aza wana, bomitye pe na place ya Fabregas, bobandeli ndenge Fabregas asuetaki ye, bobandeli bolandi ndenge merveille Yamado awumeli na sima ya Fabregas, bobandeli histoire nyonso ya Fabregas. Alors soki penza apesi reponse, boza sir kombo ya famille ekozanga, boza sir akozanga kopesa madame Mbote, boza sir
nandimite. Voire même, soki azali makango ya Fabregas, aza capable ya kopesa toujours mbote na famille. Pambate, ba makango ebele, ba sala kabongo, ba lobaka pe, pesa madame na yo mbote, soki azo sala video. Me ye, soki alobite, pourquoi? Alors, oyo ngana koloba, eza hypothèse na bandele, eza analyse te, eza pe makambu ya solote to ya lokuta, mais eza hypothèse, hypothèse nanga eza nini, ezali merveille yamado, azali deuxième bureau ya Fabregas. Na kanisa boyokinga malamu. Lokola bolingaka na bandela, na bandeli. Selonga hypothèse nanga merveille yamado azali deuxième bureau ya Fabregas. Bien sûr, aza officialisé te na miso ya batu, mais azali mwasi ya mibale ya Fabregas. Donc, Fabregas azwake makangute, mais azwake penza deuxième bureau. Yangoana, lokola bolingo e kende na niveau moko ya somo. Lokola pe ye merveille yamado a banda na Fabregas a beta mosinzo na Fabregas a zwaye mosinzo na mwasi ya ndako te na deuxième mususu oya zalaki wana oyo bisonyoso to yebi la baronne Karine Mukunzi. Oui c'est vrai, oui c'est vrai, selon hypothèse nanga soki mutu akabola Fabregas na Karine Mukunzi boye bakate selon hypothèse nanga, selon hypothèse nanga ezali merveille yamado yene tangwa ya Karine monango neti maseki pambate ba chanteur babimaka na ba danseuse na bango merveille yamado pe a monango bongo mais leloyo merveille yamado a yebike ye alanguisa Fabregas na niveau nyonso. Merveille yamado a yebike. Fabregas a zalaka na jalousie moko makasi pona ye. Merveille yamado a yebike. Fabregas a lenge lakaye koleka liki. Merveille yamado a yebike a kontaka makasi voire même koleka. Mwasi yandaku na model Fabregas a pesakaye bolingo. Na bandeli, oyo eza kaka hypothèse, eza analyse te, eza pe lokuta te, eza pe vérité te, eza hypothèse. Alors toleka, bomba bomba mabe, yango bomoni, merveille yamado, kombo ya madame, pesa famille mbote, eza kilo pona ye, pambate yende mutu akoma madame ya Fabregas officiel ba deuxième bureau oyo ba dominaka premier bureau donc ye eloko a souhaiter kaka soki ba kabwani bana wana ba yapana ye to soki mwasi ya Fabregas atiki biso nzamba bengi molimo na ye wana ye akoloba alléluia bien sûr ba sepelaka na liwa ya batute mais ye akoloba alléluia po place na ye emonani yende mutu akobokola bana wana pambate akokisi 23 ans aza na besoin azala officialisé na Fabregas yango wana bomoni video oyo tango asali yango asalite kaka poasenga merci na yaye papa na yaye leader non po apesa message na ye bolingo yango na suka nango place alingaki koloba likambo ya famille abini aningisi loketo eloko ya yebi eloko pe oyo biso to sepelaka nango na kotala dance me eloko oyo elangwisaka Fabregas oyo Fabregas akoki kochanje na mutu te Fabregas alovaye yende mutu abeta mosinzo na la baronne yango wana yango wana yango wana na sukisi awa botikala malamu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya elengyakomba.
Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyoso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis en train de combat, je suis vraiment train de faire des combats, je suis en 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 train de Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saote donc na koko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fa nyoso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipekiama wana na koza ni saote donc na koko le kate sana na pesa mo boss Jipekiama boss de boss.